Papa kumini papa ya bana Posta kumini mosali na nzambe. Bonjour papa. Oh, bonjour Israël. Boni ba santé. Ça va, santé ça. Toka ki papa sala ki moi voyage mukie, moi explication mukie voyage leki ndenge nini? Bon, voyage na kendeki na bomba pour na musala nzambe leki bien, nzambe a visité église tout va bien. A fait ces églises tout va bien le pango na bomba. Wow. On a zappé ko remercier ba nyonso. Ba contribuer pour na achat ya parcelle wana. Mais leki bien na kendeki bien na zona bien. Tolingi toyeba pepe dédié ba lingi ba yeba. Nini vraiment eux ko sala mutu azala agréable liboso na nzambe. Parce que la réalité est comme ebele papa nini oyo koki koloba pona bana na nzambe oyo esengeli ba capter na tongo lelo kozala agréable liboso na nzambe. Bon, le matika nzambe a pambola pona motuna no Israël. Moment où tu commis eza moment terrible. Ezoyeba na sute banani bazosambela nzamba bomo banani nzamba bazosalela kwekomi kaka lokola ndenge bare ezalaka lokola baterrain bato kokotela donc valeur mpenza ya nzambe voire na baeglise ezoyeba na sute mais nga nalingai kolobela peuple de Dieu makambo mine oyo yo na nga tosengeli kosimba eza mpe moko ya makambo mine oyo esaliki lelo oyo nzambe atelemisanga na mosala na ye mpe lelo azalisanga moko mpe ya badoyen ya bapaster na ntango makambo mine oyo esaliki esalanga makasi makasi na ngai te mais mabongisi ya nzambe makambo mine oyo yango esaliki nazala agréable liboso ya nzambe oyo epesaka makasi po te nzambe atombama makambo mine wana ezali kozala tout d'abord na kondima Kondima kozala kondima avoir la parole de Dieu. Avoir la parole de Dieu. La révélation, il y a la révélation. Il y a les renoncements comme Iboya. Pas de transformation sans les renoncements. Donc, la foi vient de ce qu'on entend. Au numéro Romains chapitre 10, verset 17. Hébreux chapitre 11, verset 6. Sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Donc, tu as vu que quand on dit utina otuzoyoka ezande liloba na nzambe. Pe na liloba na nzambe lesika nzambe akela biloko nyonso. Jean chapitre 1 verset 1 tina verset 3 au commencement était la parole. Donc na ebandeli ezalaki mbongo te, ezalaki bilamba te, ezalaki mituka te, balupango te. Na ebandeli ezalaki te o tozomona. Mene bandeli ezalaki nde liloba alo kondima euti nde na koyoka liloba na nzambe alo ntango kondima na yo evandisami na liloba na nzambe oyo ezalaki na ebandeli mpe oza na kondima no epai na nzambe nzambe akosepela na yo nzambe akobundela yo nzambe akosala no makambo minene mpe kondima wana yango ekosalaka soki bitumba eye oyo bakolonga parce que Luc chapitre 17 verset 5 6 8 apôtre basengaka mpa yesu kristo abakisela bango kondima wana jésus kristo abaki na bango ke beskandale ekozanga te seke mpo na bango bakanisaki ke lokola baza na jésus mpasi ekoya te nzala ekoya te makambo ekoya te mais seigneur abi ke esika nyonso bato bazalaka bakutamaka bitumba makambo ya ndenge na ndenge eyaka mais ntango oza na kondima no epai na ye kondima na yo yango ekotinda yo ntango obondeli obeleli ye oinvoke ye akangola yo na bitumba na bapuissance na mabongisi nyonso ekokoya yango na yesu ayebisaki bayekola be soki boza na kondima lokola mbuma ya seneve ezalaka moke me soki oloni yango ezobimisa nzete moko monene apesaki lisese wana po atalisa bango keseki bazala na considération na kondima na bango lolenge mpe yo oyo ozolandanga konsideraka kondima na yo oyo euti na liloba na nzambe wana oza na considération na kondima na yo kondima no wana ekozala so agréable epai ya nzambe kondima na mpe yango ekosalaka soki bitumba soki ngomba o maladi
ntango ozobelela ye akangolo. D'ailleurs liloba mingi ya suka ezalaki ya Jésus Christ soki moto abika nda banini kondima na yo tobikisi yo tozwa lokola mwasi alitanga na makila ntango asimbaka songe na elamba na Yesu nguya monene ebimaka na nzoto ya Yesu oyo ebikisaka mwasi wana. Yesu abaluki atuni me nani asimbi ngai bayekoli babi me ebele bato baza kooppresse yo ndenge tokoyeba moto asimbi yo me mwasi wana ayaki abikitisaka bike ngamu nasimbaki yo me banenga nasimbi yo maladi na nga makila na nga ekauki. Donc Jésus Christ atala bike ke na kimia kondima na yo ebikisi yo. Ya mibale lokola kondima euti na koyoka liloba ya Nzambe, il faut garder la parole de Dieu. Esengeli ovandisa liloba na Nzambe na motema na yo. Po ntango liloba na Nzambe evandi kati na motema na yo ekosala ke motema na yo ezalaka peto wana makambo ekoya ekokuta liloba na Nzambe kati na yo. Liloba na Nzambe ekopesa yo solution na makambo nyonso wana ekoya parce que liloba na Nzambe yango nde eza réponse ya Nzambe mpona yo na nga na makambo nyonso ekoleka na se na ntango oyo tika na bisa yo. Makambo ya sika ekosalama, makambo ya sika ekoya eza te, nyonso se eya nyonso se eleka Nzambe alongisa biso yango kaka na nzela ya liloba na ye. Donc il faut garder la parole de Dieu dans ton cœur. Psaume 119 verset 11, David a dit: je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Puis quand on a Psaume 119 verset 161 tina verset 162, azoba ke ba prince ba persécuter nga sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à tes paroles. Ba prince do ba malade bitumba bato mabe ba démon bakoki koya na bataki ya ndenge na ndenge, mais liloba na Nzambe ya mutu eza solution. David abike motema na ngai ebona kolenga kaka na liloba na yo. Verset 160 dit que je me réjouis de ta parole comme celui qui trouve un grand butin. Que nazo sepela na liloba na yo. Donc azalaki na révélation ya parole de Dieu. Abi nazo sepela na liloba na yo lokola moto aziki mvwa maebele. Donc ayebaki lokola nyonso ekelama na liloba esengeli nde liloba na Nzambe yango nde esengeli kovanisa makati na ye. Liloba na Nzambe ebele liloba na Nzambe eza te, me bakomba baeglise tozovanisama bakombo ba pasteur je pense ça mettait mon frère ma chère mon frère ma sœur faut que changer et sengeli parole de Dieu evanda kati na yo liloba na Nzambe on evanda kati na yo ekolongisa na Satan. Jésus Christ na Matthieu chapitre 4 soko tango komona ke Seigneur wana kila ki 40 jours 40 nuits molume meke ne sobe pas Satan meka ki mais réponse ya Jésus Christ agini ika il est écrit. Il est écrit. Satan bine ke oza mwana na Nzambe zwa libanga komisa lipa. Satan ayebaki ke soki kaka Jésus Christ alongwe na parole ne akolonga. Mais yoka réponse à Seigneur. Il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Donc en répondant que Satan 3 fois, il est écrit, il est écrit. Mokili o pona kolonga yango, bitumba o pona kolonga yango, mi pepe mabe ezo ya ndenge na ndenge pona kolonga yango, esengeli il est écrit evanda kati na yo. Donc liloba na Nzambe evanda kati na yo. Yangwana mon frère ma sœur, sala makasi Saint-Esprit asunga yo na liloba ozo yoka na église, ozo tanga na Biblia, ozo méditer, vandi sango kati na yo evanda pona liloba na Nzambe vandi kati na yo. Molimo na Nzambe abanda koyekusa yo po kozwa makambo ebele à travers liloba na Nzambe evandi kati na yo. Wana ya mibale okoki kobakisa verset ya 1 Samuel chapitre 3 verset 19 tina 21 wana tunapesaka yango chaque fois. Ya misato la révélation de la parole de Dieu. Donc lokola kondima yo tina koyoka liloba na Nzambe nazana kondima liloba na Nzambe evandi kati na nga sikopona zala na révélation ya liloba na Nzambe. Donc nazala ne moniseli ya liloba na Nzambe po de mutu aza na révélation ya liloba na Nzambe. Révélation wana epesaka ye makasi makoki ya koyeba kodevanse bamakambo nyonso ekoya po wana makambo ekoya deja loko aza na révélation parole de Dieu akoyebaki likambo eye liloba na Nzambe deja elobi boye aza éclairé na parole de Dieu. Donc ayebi intention ya Nzambe na ba vérité nyonso ye aloba. C'est ça la révélation.
Nous sommes dans Luc chapitre 5, verset 1, verset 6. Abi que Seigneur Jésus a commis la lac à Génézareth. Batubele bayaki. Mais sur autant verset 1, babi que batubele on a bayaki. Basaki ne singo yako yoka liloba na Nzambe. Et n'avait pas que basaki na révélation à parole. Mais Jésus Christ était en commande sikizaki kaka. A matina moko ya boîte ya Simon. Abi bon kota na kati. Kuna espace à côté. Donc Simon en a Yesu ba côté na kati ya lac. Jésus Christ a teyaki tango asisi côté ya bon. Bino bokota siko na mozindo bobwaka minyama na bino. Mon frère ma sœur tikane bisayo bisika o Jésus Christ abana wangu bakota na mozindo bobwaka ba filet na butu balekaki yango mais lokwa balekaki yango sans parole bazwaki eloko moko te na butu balekaki parce que ezaka mwa eteni ya mai na kati ya mai balekaki yango bazwaki te mais tango Jésus Christ abana Simon bokota bobwaka ba filet yoka Simon abi to sali butumba maître to zuite mais sur ta parole amen, amen. Sur ta parole boaki ba file ba mbisi ba kotani ba file tika na yebisa yo est-ce que na butu ba mbisi na bazalaki te bazalaki na bango wana mais ko la salaki sans parole. Alors mon frère asena tango otozali nyonso oyo ko sala sans parole de Dieu est encore un échec. To sala nyonso ko landa ni bana Nzambe. Et puis au cours de la news qu'on a dans le Bananzambe, so ben besoin de la révélation na moto. So on a révélation le Bananzambe, au cours de la le Bananzambe pour les canyons. Dans wa boaka qui filet pour le Bananzambe, bambi si news ba ko kota pourquoi parce que Jean chapitre 1 verset 3 lui news que la mana lilo aliloba. Do ba mona ki lilo besika bango ba uta ba ko kota na bopete news et Simona babambola makimukora. Yamine il faut renoncer. Donc on a la parole de Dieu. On a ce qu'on a révélation de Bananza. Il faut qu'on renonce, il faut qu'on y boye. Il n'y a pas de transformation sans le renoncement. Le renoncement est comme on a transformé. Quand on a transformé, nous avons comme expression positive. Il y a vie il y a na liboso ya mokili, liboso ya bato, okozala moko o Nzambe akozila lokumu. Donc kambami nesengeli ko renoncer. Luc chapitre 14 verset 25 babi que des grandes foules faisaient route avec Jésus. Il se retourna et leur dit: si quelqu'un vient à moi et s'il ne haït pas son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères et ses sœurs et même sa propre vie, il ne peut être mon disciple. Amen. Verset à Soukababi, 33. Ainsi donc, quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. Donc, il faut qu'on renonce comme Iboya. Comme Iboya, c'est-à-dire que Jésus-Christ, koleka nyonso, koleka bomoi na yo, koleka mwasi na yo, koleka papa na yo, koleka mbongo na yo, koleka nyonso. Donc, Jésus-Christ attendait en première position, c'est ça le renoncement. Les alliés de prix. Il y a un disciple à Jésus-Christ, il faut renoncer. Quand on renonce, il y a un transformer. Paul a dit, ce n'est plus moi qui vis, mais Christ qui vit dans moi. Amen. Pourquoi? A renoncer qui. Il y a kaka oyo ane ko beta bato, mais wana alinga ki Yesu ko leka nyonso, a renoncer, a koma ki transformer, bato baza ko kamoye, pe a koma ki expression positive. Donc makamine oyo wana evanisami na kondima na yo, mon frère, ma sœur, okozala mo Kristo o Nzambe akofia lokumu. Okozala o Nzambe akosalela makambo minene. Donc okozala na kondima parole, révélation parole, pe ko renoncer et kosala ke ozala mo Kristo moko ya bien, o Nzambe akoleka tout na kozila lokumu. Pe okozala makasi, okozala makoki ya kodominer. Pourquoi? Parce que lolenge na yo za lolenge malamu liboso ya Nzambe, pe Nzambe akosala na yo makambo. Tika Nzambe apambola bino ma tosimba makambo mine oyo, la foi, la parole, la révélation de la parole et renoncement. Oui, nebi keza pena makambo ebele we ko kosala ke Nzambe asepela na yo. Parce que na renoncement kobanga Nzambe za wana. Komikiti seza wana.
na korenonce mabongisi nyonso eza wana kati. Okoki kobanga nzambe te soki orenonsa te. Okoki kobanga nzambe te soki orenonsa te. Parce que moto ya renoncer ye amona na asute. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Twamunisamaka na bomoi na ye. Tika nzamba pambola. Papa kumini papa ya bana. Papa kumini papa ya bana. Poste kumini mosali na nzambe. Poste kumini mosali na nzambe. Poste kumini papa ya bana. Poste kumini papa ya bana.